Lelo slogan ya batu ya IDPS échangé. Slogan ya IDPS obiso toyebaki ezalaki peuple d'abord. Droit de liberté. La justice d'abord. Makambo wanande ezalaki ko. Mema IDPS. Lelo slogan ya IDPS ebaluki. Ekomi Joseph Kabila. Ekomi Olive Lembe. Ekomi batu ya FCC. Ekomi M23. Bande konanga ya IDPS. Boleblaki, bolelaki, bolobaki mingi po Joseph Kabila akita, alongwa, alongwa pena na pouvoir, atike la bino. Karne na bino zalaki nini? Karne oyo ekome mamboka. Ba omnini ba objectif, ba plan d'action na bino oyo ekome mamboka na nzela oyo bino boze kolinga. Eza wapi? Ti lelo soki on est, si on ne veut pas se voiler de face, tokolo baki batu ya IDPS objectif na bango kaka ezalaki ko manipuler batu. Kabila za mauvais alongwa, Kabila dégage alongwa. Mais soki botali bien bazalaki na eloko na maboko te oyo ekoki komema Congo na nzela ya bien. Bazalaki na ngote. Mais soki totali o bazai ko finga Kabila dégage, Kabila dégage, il avait fait des routes. Azalaki na fait des routes na ye, azalaki na kombo ya 5 chantiers soki nini soki reconstruction biloko wana zaki na biloko wana ezalaki komema Congo na ba vision ya bien. Soki lelo tozolobela par exemple ba contrat minier na ba Chine, Kabila mutu a changé ba contrat ne toyokaka azongisi yango ekomi national. Bino bozui yango ba pesi bino mbongo. Kabila longwe atiki pouvoir, atiki mbongo na leta, na kesi ya leta. Preve aneke soki projet a 100 jours wana bino bokoti na 100 jours bozwaki mbongo wapi ya kobongisa biloko wana na 100 jours c'est parce que mbongo ezalaki na kesi ya leta yango bosalelaki mbongo wana pona ko distraire batu. Lelo to komi wapi? Lelo to suki wapi? Carnet de feuille de route na bino ya komema mboka na biso na peuple d'abord eza wapi? Lelo bokomi na ba distraction e komi kaka tu sais, Félix, Joseph Kabila, asali boye. Joseph Kabila kendeki boye. Mwasi na ye, makambo wana ekosala eloko te, ko changer eloko te. Peuple congolais aza na posa ya kolia. Peuple congolais aza na posa ya justice. Peuple congolais aza na posa ya salaire. Peuple congolais aza na posa ya misala. Bino batu boyaki na kombo ya peuple d'abord. Peuple d'abord boye bitina nango. Bino kaka batu ya IDPS boza ko souffrir, boza ko fana na basi anzete, boza ko souffrir, boza ko kamakambute, boza ko kalisusu te, boza souffrir. Yango biso tozo meme la bino ba message ya espoir, ba espoir ba message ya changement. Eri boza ko pona batu, bofungola ka pemisu. Mutu lokola, pardon, mutu lokola Auguste Kabuya. Auguste Kabuya. Na 4 ans, asomba kabanda kuya 1 million. Mbongo wana azako bimisa wapi? Mbongo wana ezo uta wapi? Erbino kaka bozako loba Kabila salaki mabe. Kabila bebi simboka. Ba oyo bazako bebi samboka biso tozo mona. Paske nenge ba soki ba marti ba Auguste Kabuya bayaki. Bino moko boyebi. Ba paste soki guli wana. Botala bango, nenge bazalaki na nenge bakomi lelo. Mbongo baza koiba ya kosakana te. Pona bango bazalaki kosala kijalelo pona koluka mbongo. Ezalaki pona kobongisa Congo te. Ezalaki pona ba intérêt na bango privé. Ezalaki pona intérêt ya mboka te. Bandeko nanga ya IDPS. Makambo bosalaki na peuple congolais, il faut bo banda kotubela. Bo memaki ba congolais na lukuta. Mutu lokola Joseph Kabila, il a fait ce qu'il devrait faire. Na kat na ba période na ya 10 ans wana, il a fait deux mandats na ye atika pep ki bokonzi. Tomona katya mandat na ye atika to ya dollar na se asala nini na valongwa pouvoir ba nini abongisa assemblée nationale na biso abongisa pe sénat. Azana makambo ebele otoki kolobela tobi ya papa na biso oyo Joseph Kabila abongisa ki asalaki boye, asalaki boye, asalaki boye. Banzela peto mwona ki azbanaye ko salango. Asalaki na ye. Asalaki na ye. Azongisaki unité nationale na mboka. Mboka ezalaki ya kobeba, ya kokabwana. Avec ba MV3, ba biloka, ba bemba kuna. Me asangisa batu.
asangisa na bato baleli komona ki bango baza mayela asangisa bango lelo mboka avatika kibokonzi nini rebellion ezalaki te botala sika na retour ya Tshisekedi. Retour ya Tshisekedi obino boza koloba se botali bien papa oyo Félix akenda pe ba Rwanda koluka pouvoir, akenda ba Uganda koluka pouvoir. Soki lelo ba Rwandais toza koloba za ba Rwandais baze belé na Congo, ce n'est plus na makambu ya Kabila, parce que Kabila za président te. Soki Tshisekedi bozoloba azako diriger yaza ennemi ba Rwandais abenga na bango kasi, parce que na ta ya muze Kabila era lobaki ba Rwandais bazonga ki e. Pourquoi ya Tshisekedi azoko koloba bazonga te? Botika ba mbrema, botika makambu ya tribalisme, awa toza na makambu ya mboka. Batu baza kolia bien te. Mboka eza ya kobeba. Ba parti ebele ya este eza na maboko ya ba rebel. Eza na maboko ya ba rebel. Na momo juste naza kusala video, bo kene na TikTok, bo ka partage ba video, bo sala eloko nyonso bo kolinga. Mena meni choyo, mboka na biso na este eza na guerre. Bo tika kolakisa ka misapi, babat lokola ba Joseph Kabila. Natanaye abundisaki M23 abengana bango na mboka. Bino sika botika bilobela ke non azosala boy. Slogan na bino ezalaki peuple d'abord. Slogan na bino ezalaki bozana posa batu ba vivre bien. Bozana posa batu ba futa ma bien. Bozana posa batu ba kende ke classe bien. Bozana posa batu ba opitu ezala bien. Awa preferi Tshisekedi aza kobela bela. Pourquoi kende ke Europe soki bozalaki na posa pena ba opitu esalema? Parce que bozana kosia, ye moko aza kosia ke aza ko echoue. Ye moko aza kosia ke ezo simba lisusu te, yango azo kende libanda. Soki mboka ezalaki deja kobunga, soki mboka ezalaki deja na evolution moko boye, nde tomona katomona Tshisekedi te akendeke balibanda kosala ka baswe mediko. Mwasi na akendeke ba Dubai, shopping Dubai. Soki mboka na biso zalaki pena bien, nde tozoko makuna te. Bande koboyo ka message Tshisekedi alobaki ye moko apre kokolongo kouta na hopitali na Bruxelles. Aza koloba ko diminye pouvoir d'achat ya population. Mutu wa IDP sata moko te ko contredire ye, baza kolumema makambo soki nengeni, ko diminye pouvoir d'achat ya peuple, eza koboma bango. Baoba ebi analyse, baoba ebi ba français, ba mo, parce que makambo ya Congo ekomi kokene na ba jet de mots. Je oyo, Tshisekedi alobi, amemi, soki azalaki sou ba effet ya ba drogue na yebite. Soki un président za koloba za ko diminye pouvoir d'achat ya peuple. Se ki azo linga koboma bango. Olia koloba ko bakisa pouvoir d'achat, azo loba ko diminye. Alors, neni oyo, le peuple d'abord eza wapi, soki oko diminye pouvoir ya peuple. Donc, slogan wana eza sou na sans ete. Slogan eza na sans ete. Bo finga ngaiti. Bo tonga, bo nyoso boko sala, la vérité est que mboka na biso eza danger. Mboka na biso kene mabe. Ba oyo baza vraiment na posa ya mboka na biso telema. Boye bisanga nanu, est-ce que ba policier na biso baza ko futama? Est-ce que ba militaire na biso baza na afro ba futamaka? Bo tala ba asenya kaka wana na Congo, na capitale, esika guerre kute zate. Asenya aza ko vivre ndenge nini? Asenya kaka wana aza ko vivre ndenge nini? Médecin, soki lelo batu baza koloba na kati ya hôpital corruption leki, ba médecin baza koiba ba nini? Ba biloko ya hôpital. Est-ce que bafuta maka? Soki médecin wana zaki akufuta ma, nde asimba ka corruption? Te. Côté école, ba école komi a lambo. Etude komi zero. Ba élève baza ko silsa secondaire. Mais, okomituna, ozo regrete kutu, ozo ndimate ke mutu wana asil saki classe. Pourquoi? Parce que corruption est komi élevé. Professeur a futa magate. La seule façon, ou bien le seul moyen, pour na ko gagne mbongo, il faut azwa corruption. C'est facile. Maintenant, na kati ya politique. Ba politicien, bango komi kaka.
bango bango pe ba corruption na kati kuna po ozala mutu boye po koma député il faut kufuta po kone na sénat il faut kufuta donc corruption eza sur tous les plans et boza ko lakisa mutu lokola Joseph Kabila misapi est-ce que Kabila mutu aza na kati ya sénat est-ce que ye mutu aza na kati ya ya parlement bino kaka batu ya IDPS corruption nini oboza ko sala entre bino bota la ba corruption eza koleka entre bino batu ya IDPS mukolo boko mona ba vérité wana mukolo boko changer biloko wana boko mona pemboke kubanda ko changer malembe malembe parce que changement est ko bandela na Joseph Kabila te changement est ko banda na kati na bino bino batu boko changer mentalité na bino soki le lobo lingi mentalité ya ba congolais est changer bino batu boza ko diriger boza la ba exemplaire botika corruption botika kuzala korumpi tozo mwona ngo ti na ba sena na ba asamble batu wazako bunda mbongo wazako tambola pona kusala ba voti mbongo wazako tambola pona konome mutu prezida ye moko asali korupsyo mboka na biso ezana makambo ebele tokolo baboyete paske toyebi oyebite nani mutu wazako yoka yo nani akozala blese menzana ba verite oyo soto bandiko lobela bino na makambo oyo e prezida za kosala ba corruption eza ebele surtout l'échec sur tout l'échec ya ba institution ezala na presidence corruption eza na assemblée corruption eza na nini na militaire kote ba armée nini corruption place nyonso sika mboko ko chanye ndenge nini bino kaka wana pona koluka défense bokomi ko boza ko lakisa kaka Joseph Kabila musapi pona kolukisa défense ezala Kabila ezala Kabila bande ko bo chanje bo ndi makape défaite soki mutu asimbi asale makambo ya bien ya bien te ndi make na sala ki bien te soko sali gambo ya bien loba ko sala ki bien sa e ko chanje mutu lo kote au contraire ko mema yo na nani na e ko mema yo na changement moko naturel changement moko oye kupesa batu espoir mutu lokola nani ba president ba ministre wala nyi boza komona batu wana soki na bali kutanga kombe ku bakoza lebele nani mutu aza na competence penale lo koloba okay lelo na koyebisa chiseke di vérité me ba mbongo nyoso baza kozwa olia ko lakisa na monde ke il y a quand même quelques babatu ya vrai na kati kuna mbongo baza kozwa oliako par exemple ministre ya education mbongo baza kozwa ya ministère education akufuta kabatu mbongo wana ezokindika parce que eza budget zo bima chaque année mbongo wana kindike wapi ministère ya affaires publiques ya public ya nini ya public mbongo ya batu ya nini ya fonctionnaire public baza wapi makambo wana nyoso soki tolobeli yango te nani akolobela olie président banda kolukisa ba probleme go de gauche à droite ba place ako se focaliser eza ebele population aza na posa ya kuyoka makambo ya Joseph Kabila te na minicho population na posa ya kolia na minicho population na posa ya kuvevake avec liberté na makambo na bango population aza na posa soki a ke place boy azala en sécurité population na posa que policier atika ina kimia bino batu za ko gérer police bozo mona te ba tracasserie na balabala wana kaka Joseph Kabila ba roulage baza ko embrier batu baza ko créer embouteillage est ce que za toujours Joseph Kabila botika embrierma to komi na tango ya koloba ka vérité mboko il faut changer mboka e komi na virage ya changement soki chiseke de aza incapable ya ko gérer mboka ape sa gérance na mutu mususu soki chiseke ya monike bazo ko kate c'est normal on n'est pas obligé ko réussir soki échouer lo baki na échouer parce muninga oya monike aza capable ya ko gérer mboka a mekapé parce que défi e kozala wana mais soki monike ko kate ou bien équipe o eza ko accompagner yo baza na capacité ya ko ya ko maîtriser système été oluki système musupu équipe mususu soki bazate lobaki ondimi eza 5 ans eza soki 5 ans eleki omonike ondimite zala capable ko lobaki na kokite to pesa mutu mususu normalement soki moko atiki bokonzi mususu akoya ko continuer sika mutu atikaki mais ska e pa ya IDP c'est comme si ba baby si makambu nyoso chize Joseph Kabila salaki bango ba baby si yango
Donc, mutu oyo azana maîtrise ya kobongisa eloko, mutu azana maîtrise kuta kosala eloko ya mtaya ya muke na entourage ya Tshisekedi azate. Yango bozomona ba désordre wana partout. Ezala azana Paris, désordre. Bazala na Belgique, désordre. Azonga na Congo, désordre. C'est ça résultat ya kozala na ba incompétent pembeni ya président. Namti na bino Gilmas. Bosse pela te mena sali émission nanga na pesi point de vue nanga. Ce qui est essentiel tozo kutana na émission très prochainement ba na pièce mususu quoi. Partager, commenter sur bosse pela émission. Je suis sûr que bon, c'est pas une émission parce que ça parle des affaires vraiment il y a solo mama kamboba polémique eza na tangu nango mais mboka na biso virage nango ezo yebanati soki biso ba influenceur to pesi ba point de vue ça risque de mal tourner contre nous un jour alors il faut que le ba vérité partagez vos commentaires en tout cas et mon nous viva et mon le Congo c'est le Congo qui gagne on se revoit très bientôt bye.